sans formol na lola banega to sabino baiki ya cordon Etienne wala mina pia l'homme de sans formol balobi urgence senga ki to se retrouver na lola na Kinshasa awa toza na Kinshasa ndebo somona na papa evoloko evoloko azole la makambo ebele oyo ngana ko iko banda ko sala ba detail te yemo razawana azam mieux placé mama fifi masuka azam mama o azalaka na mutema munene biso nyoso to yebi mama fifi asungi ba tebe ebele biso toza ba ike ya cordon Etienne wala mina pia to yaki na équipe d'avance ya ko mobiliser ba couche nyoso to yero kutana na ka ya evoloko to lobi non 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 animateur oyo asali icône d'Afrique ezana muto akoyi ko zalate akoyi ko travailler le rôle evoloko a travailler ki tant nga pe na kutika o na lobi et tant que équipe d'avance ya cordon Etienne wala mina pia molobeli ya Fatih Beton na grand katanga et tant que molobeli ya maman Fifi Masuka gouverneur full na lwalaba to lobi non non to koyi ko lekango boyete to s'intéresser na ka o evoloko Maman Fifi Masuka zolanda yo nini okoyi ko lobana maman Fifi Masuka par rapport a oezoleka Mama wanga mama ngai mwana na yo evoloko oyo mama talela ngali kamboyo likamboyo sali ngai pasi tala ajonga na komi ajonga na komi me na kufa kaka boye nde ba pesa nga onel mama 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 wanga Nako senga mama, sali sangai, unisaidie mi wakwako. Voilà. Mi niko ndugu yako, mi niko munyamatapa 100%, mutu wa manyema. Unisaidie dada yangu, musinyache mi ndugu yenu hivi. Angale hali na muna, hali mina ishakuwa hivi. Likafa leo nje mwe mutie sana, nchi tutakamata mambi ya evoloko, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ningali muzima, munisaidie, musinyache. Me? Sina mingi ya kusema mama naana probleme ya makasi tala lelo na se retrouver kotika na competition munene eza lokola mondial na likambo moko tinda te na fingi mutu te na lobi nde droit na nga kota bapesi ngai na Kongo mobimba bakolinga kota wana te ata meme chef de l'etat akondima kota wana te Chef de l'État continue à 5 personnes na Cannes. Non. Bati Kabilo Kouana. Fatih Alobaki, toke de biso boso. Boye. Tout droit. Nga la zo kole la droit nanga. Droit. Na zo le la ka droit nangaï. Papa, Premier ministre, Samba Lukoni, Oyebi ngaï. Na sale lio e belé. Na tango zagi ministre sport. Premier ministre Oyo, à la Kisinga, il a tika il a souvenir à Mabe, Tina Vina Gana Kokufa, Kaboul. Merci. Na Fandi na yo maman, na yebi, qui est maman Fifi? Maman Moutema Oyo, la Kisipa Bandeko Moussousou, Bandeko Bazo Sepela, Bayara peut-être pour Naroko Sabiso, le Lobaza déjà Nangambouana, Moutema Mounene Wana Oyo, la Kisi, maman Tala Evoloroyo Azolila. Et ça, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire.